Capage TV. Faire na biso ça censé robalaté pour na mambo nyonso les gars qui na yena maman peñel. Abalaté boni. Ya. Abalaté. Bon charge na zalo na mukongo elongwaneno. Il faut le ngwanda mna so abela koti ndako. Yo te que charge na belle c'est vu misalibu. Oh, tout le monde a pédé ndeni. OK. Et puis misalibu comment que na opération pour se bimater. OK. Capage TV. Et mi bal musu bandoki so akuto na 0 atiko na 0 wana ako machote escalier te mais ça mi bal musu voilà le wana 0 tika babo oh Capage TV. vrai José longité za ko lata te vrai José action pas momi ça est la momi no dépense momi na mona na la ba mona momi na million mo wana moi c'est tel tant ba talier pe respect ya mo bale uta pas moi si o mona mo bale so zanga netina mais moi so atelemia o beli mutu Capage TV. Quand on tozo ba ketoli ko bomba mi bal tongo laksa mi balité non ngana ebite nga bomba mo balité yona ba air moko distraction za ma be pourquoi ko ta place mo ya ma be ya trace ko zalaté okufa oleka inaperçu Capage TV. so comme on dit que na mutana ba yokana raté ya ke ni na ngam yokena ngam inutile osa ba clash po ba te belé ba sala ba clash na YouTube ba na ba malédiction po ba te belé ba simba ba famille bato tout moment ba mukola zolela yo zo malheur aux abonnés arti Capage Télévision, merci d'avoir abonné na biso, merci d'avoir honneur sur la biso. En tout cas, moi de la femme, ils ont continué, tu as vu femme à l'honneur, on a vu invité après jazz, batmi balé na kanisa ennemi collègue na mokilo bazate le roi Binez Bem na jazz kavulu. Benemi na oba yebana, on a mis Binez Bem. En tout cas, Binez na sinte Rolanda, tu es vraiment pardon. En tout cas, moi de la femme, tu entends un micro, tu as équipé na moi difficulté. Kalate awa makambuka ya kamope à son âme mais abima qui est là on est sala qui est ezaki nini ezaki problème nini mais to yambi to retourner à mambo la femme pour appeler femme africaine femme ya RDC. Bonjour et bienvenue bizarre ba liboso ya na Capage Télévision bonjour Cynthia Capage na bigi ero mboke ningani bazela dio banda mais c'est la famille yo ebika singa famille bendana ezonga nango pour ezaka YouTube te faye to expliquer ba que to uta pe musika te yanga na YouTube te to uta banda ba télévision to yeba ba makam na biso to ya te ndongwani mais muton tebi ke oya aka ya ngata moto peli e ko bomana kaka donc c'est la famille salinga bien pour l'invitation et obi pe toto za na pasi toto perdre moko ya biso Evelyne pe to lobela pe si j'ai na 4 émissions lelo na kato aussi maman point mo be wana pour na makam nende uta oleka en tout cas celle biso be abonné à Capage Télévision en tout cas merci na sende ba moninga ba osepela voilà. Et ça qui problème nini parce que pasteur Oana on a des évangélistes prophètes c'est ça qui vraiment problème nini c'est pas ça parce que bakanga ils sont au même moment bolala qui na cacho et tout et ça qui problème nini parce que et dérangeant qui vraiment ma casse. Bon Cynthia obi likambo yo en tout cas merci on a batu nyonso oyo vraiment ba soutenir na likambo ba sambusinga obi YouTube oyo to yeba te bate belle fois on la recyclage tant aux journalistes aux informations la source té kolinga té oyo lo balikambo ozo maîtriser té avec après ko bimalanga na kangisa bato nana ba vidéo so na l'action ça horrible ba otanga na ba kombo ya bato ya général Songolo ba tie kombo na kati ya kinga na complice na ye on a preuve so ba meme ngo kuna diffamation ti ba kango parce que tant ba kangisa yo o mona nga mutu mabe to sambela ba bible ona bango ese buka na ngobiso na ba conseil ya bato na zale na plainte fille mo kuna fala la kuna fallait penala la kuna Alex nga place na complice général wana to kangisa rabat po ba ko kanga mutu musu na sima na ngai makaka yenda ko ma complice général wana mutu musu la ko ka koza complice général a même on ba nema baby so to basi a ko ke baby so ba réputation no place momo vidéo na yende mtenge kangisa yeme na tali ba benge bele ba penga conseil na bitena chaka na 7 ans mususu abunga ki bona bon ko kanga biso lelo to ko ba ke bakanga biso bon d'une part pour nga na mona nga ngozango fierté nga et baxi implice na connaissance dans la makambe belé oui et puis baxi biographie nanga ba beta pe lisoke un jour dans la na hypercrime bien que yo zalé wona ya témoin pour ba tebele baza ko interpréter mal que ala na kashonga za na garde à vue yo yebi yo ko kutana ga yo lukanga 6 heures ko kutana garde à vue mutu so ala na garde à vue na mutu ala na kasho ba rande monte garde à vue za ke ba tiono wana batali kamuno so za na gravité za na observation ba bimisa moyo na tongo
elobami ya koloba manga bakanga pona musala bakanga pona mabe musutin bakanga pona micro to simbaka micro oyo tona bato ebele ba journaliste investigation to zana bangwa ebele ba décoller bakanga ma bato ka ba dernier chef bazo ba 45 arrestation o l'équipe o bakanga eza pona musala po kolisa yo eza te soda soko zuli licence na front eza te ke lobo o boire sokoto non o continuer bakanga ngai ezali pona émission moto sala ke moi émission to sala rata mususu ki invité zo tanga kombo ya mutu yoka soko na biso musana biso za fona ko bimisa sous question o mono sola nanga bo o so ba sous question mususu tant invité lo bilikam yo tam soko landisa ke tam mususu boy to lo bango no surtout ba propos tenir dans cette émission sur langage que l'invité eza la ngate mutu zo tenir ba proposer invité bon biso bakanga biso par rapport pourquoi o pekisa qui était o pekisa qui to ba ebe ke so ba zwinga ba oleka mbamo epa ya papier longa o bakanga biso voilà ndeba ngakuna benga ngoko kanga te ba interpeller ka ndebiso to ke kuna to sololi makamne surtout ngana zana garde vie yoku to talanga 6h na irsila o tangsama émission sinta erotiki mwana obi chwe yate yo la li place passe na la bien voilà et ça lenga vraiment bien mo boy comment on a battu so ça est-ce que pas ce monde battu ba et fortifier à moto du souffle voilà donc on est dans les wana ngana bimi après 2 jours de ba ko bimisa papier longa likambusi normal to ye parce qu'on est ni que ya ko ça l'émission ndenge ni des alaka ba orientation mususu po ebi ki so pe pas mo comme ça ko kuya na poule mo ya mabe koleka na o bakangela ki o suka ba journaliste musupe ba yaki parce que ozara mta bato landara ba matanga olandara ba bakaso olandara ba tumeto mona ki on dirait papa na biso Jean-Marie Kasama na ndeko Flavien nde ba zoki pona préoccupation ya mamna yo parce que ba journaliste absolument mona na batongo wana ndeti bobette na mona ki on dirait après est-ce que bat pena balanda ki yo te baya ki bat balanda nga minga zepe bata YouTube bat musuku na ebité ya on to zala bien bat ebele neti Fanny Katalea oui hier pena no to vana no ta 2 minutes boité mais bien que to sola bien mais aya kata pongi ba Junior Moyubu ba Rena Biri Bobette bat to seka ebele wana cameraman ya club wana ni Marcus ayaki wana Joël Mola bato zai vraiment belé puis madame Elise Moulanga azale wana yo tayaki na butu Sonia Ndinga ba na minuit Roger Baka azale wana Roger Baka yaki na ba 23h azungi 1h ayo yasu na tongo na mona ba journée c'est libanda ba osala désordre ba yo tête désordre wana entre ba gana libanda bimisanga et puis ba journaliste net yo atana lo na plateau no boy poto to sa rôle na INPC eza parti mo ya bien c'est bino carte c'est encore $20 et bunela ka bateau international au moins musala to sala ba ko kango tam sur la frontière à mboka mobu o laxi carte na musala directement ba benga INPC tant ba benga INPC ba tena kati est-ce que za membre INPC so za membre INPC bundelo bon tu comme ba pose internet tinda ba poto INPC za reconnu donc tout ça on est na INPC mon aki kulu tout cas samba kiti yaki kilo hein et j'ai pena kilo tout cas samba kiti na ndeko Flavien en tout cas ça qui vraiment bien tout ça on est na INPC et ça vraiment bien makasi mais mawaka na bato yo bazora pasi ya bato bazu ba betongo le société muta na pasi mais yo zo que le baba n'importe quoi sur ndeko na yo li comment bo vérifier même poser l'information té et ça livre ma passe makasi li banda leki nanga zale wana mona mutu muso yo kabola maona na ofingo mais oui nana ba enregistrement mususu na tcholo eza terrible au kokate leki nanga li banda ba mo yebete mutu mo so la muso ngamba bi fio foza kokana bilezi mo na zolo te po biso mena famille so mbimba so ko se pas so zemba ko ngana zolo leki mazongi mutu mais il y a d'être trop tard merci pena Chimène Yombo Christine Kapinga Tete Chako bato balanenga pena makambo wana siku ni salenga vraiment bien makasi voilà. Merci Binès, bon site na eux qui est bien parce que on a promo tournera mikolo on a moni la musique tournage mais Binès on a vraiment habité au tourner un mois au tiki bonbon au rara since yo bi ngaza la commerçante to se voler ba facité to ba vérité après qui fantarte et bi na na lingi mbongo mingi na nga bona tiki na pumba musika na ke balusa 1000 francs comme à 2000 au moni bongo yango ce que ça la ke na ngamo na site ngamo na site na recruter qui me mutna zwaki esimbi na ngote esimbi na on peut pas forcer maman esimbi na ngote yango na zaina besoin na luka mutu so me ya moi mobile ce que sonne to sali un mois tourner te yo moye bisanga no ozana tam so un mois na voyage alors so baza besoin ya ko s'enregistrer pas madame ba ya na bango ba ya bato baza pena besoin alingi musala ya na Christian uzaza na tanga na bimite caméra matos makamna so tezana ce que sonne to sali un mois libanda mboka lero ya leto luka so te ka biloko
le temps le so pe mana ba fatigue au moins ko beta tam so taba un monanda mosala anote musala esani ni elala ba bonne ko ba bakamana na mona ba bakamana ba na mawakaka pa eso yi pena pona be mission toza so réguler te vraiment so réguler te Binaz, merci. J'ai dit que j'ai rencontré Saki, je l'ai regardé, elle m'a bien souri, je l'ai approché, elle m'a dit qu'elle s'appelle Sakinatou. Après cette regard, tout a changé, tout est devenu si clair. Après cette regard, tout a changé, tout est devenu si près. Todo dia de madrugada, quer mais. Todo dia de madrugada, quer mamar. Todo dia de madrugada, quer mais. Todo dia tomonaki karaté awa kita mata Virginie Manganga na Marlène Kasanga tomoni Laura Tendance ba voice ke ezongi discrétion pe ba rando internet ba fibo gerango ndeni po après matanga ombonga bela shuma mbokene ke zongaki na sur ko komela ko na matoyelo ni okolo ba par rapport ya mahambo nyo sota ke olika eza na passe so ni pe mawa donc biso ba miso to fanda ba passe Evelyne ebimi na biso na motema te na baki likambo mutu na mutu ebine bazanga na Evelyne po mutu so akufa ko mara pire mutu mais il y a des pires et pires aussi mutu ya mutu azana pire azaki pire na Evelyne na nena ye ngape na zo regretter Evelyne na nena na makamuna ngape ya mukeka ona to sala pe na Evelyne makamuna so tamso ba matolo na biso ya ba makamuna biso ebele ozaki pena mutu na ye tina be église bat ba yeba ngote na mais tina lingo mage luka nzambe ozo comprendre voilà pas Evelyne ebiminga na nte babiloko oswana bambongo ba pesa ki non ba ochani na nzoto na muto mama bango mama mutana sitaole la mwana ye mutole la mwana na ozonga suta ke libela ke pour de bon ozonga sute sko yo ba bino bondo sone na mutu pona mo comme mwana esi bakunda ki bondo discuter non eza soni baza bande ko fa ba yoka na ba yebeloni ba kwa ko sala yo na baki mikolo pe bazaki na groupe na ba mpaka loka ba die donner rôle ni basala ki ya obenga baleki mi balo ba osona bagangela kote baganga pona limite ke songa no to osona mukolo mo abengi bagangela gangela musupa ko yoka kotika so kulutu mo pe na telemi oyebeza ba kulutu musoko okoboya tolina eto ebi po ba so oyoki te mbala sima na likamo ba ozwa yo so ba telemi po ba kulutu mo ko bangala bango ba clashele biso ba osala bo mais so kulutu mo zu téléphone abengi koto esila mutu oyo mo Evelyne balia te mutu alembo Evelyne akufina liwa mo bien te babwa keleke maladi ne meme na liwa parce que mbonga muta bongo banga te oliam mbonga makamuti si réellement que mama olo ba mbonga ba leki solo et ça passe pe Evelyne akufi liwa mo bien te ce qui peut mbonga etika la kiso pe etika la ba dépense pe biso to za kana yo zeki na comité ebi ba dépense o pe sala maki ce que zaki Evelyne mbonga Evelyne etika la ki na pas Charlie Prince on ba bien mtasimba ki mbonga ari roti kompa mama Evelyne azota de cameraman ata 3 ebota la mbongo etikalaki yango po bango balingaka basala ye audit ya mbongo o etikalaki bapesi so pe etikalaki nango te tongo ebiko ebino likambo te fa no niet parce que etiki makamba matanga Evelyne ekoti makamba bana ekoti makamba ba bien matériel ekoti makamba ba famille eza soni est-ce que bon balena ba oloba na soute bo soni baba ndekoti parce que jour bo sola soit pour vendre place mo bolia kwanga po bato muso to mona basana ba clash na YouTube ata na ba télévision to ndima même pas que ba koko sola mais ba solo la balia pour vendre la conférence de presse bo bi que intel ba sola te de mo ba pe na poto to bi que e ni pena lelo to na conférence de presse musicien mo na bosani so nani ngo ezai so pe papi mbore nan bina ka mbore misa nani papi garçon nani papi Chimanga voilà tebi be bato mi balende baza ba solate mais to vandi boye et comme ça biso so mo ba mai o mo bi ke ba solate bi ne mais presse ba koti na conférence de presse ba tindemo bana seti kondemo ba ngina ba fula pembeni ba tatika na soni ola ba sola siko yango ba soko zo swana za na frère mais
kobimisa mabe nyonso te po lobi tosola lobi tozala skola tovanda tokotana na bilongi te tokoka te c'est la famille biloko wana eza biloko pamba balia mbongo te essentiel ka eveli na kunda mino ne obiso tolukaki yango wana eveli na kunda mino ne ndenge nyonso tokunda makasango matanga ne keye mati ezongi epaki ope manene sika kimia pasi ka eza mama na ye bon bato nyonso tozoswa tozodiscuter groupe nini déjà après matanga eveli tokangani déjà toketala mama wana ata na mopiko ndunda ka ya pamba tosala mama wenze tolambela ye amona peke bakamarade mwana yanga baye moto yesu te d'après matanga moto atikala yango moya papa yamba matanga esilaka ndoki alobaka matanga esilaka rapide pa ya bapaya mais pa ya bakolonda kute mopaya koya le lisolo le bakundi akena ye mais bino bovanda na 40 jours ngani siko on a presque ça sali 40 jours pour les villes moto monte donc bolingo ezalaka ya présence ya moto absence ya mote bati qu'on soit les insolicités kapashi. Merci Bines tozo kenango molo biso so tozaka dedans wana ezaka pasi pona ba fille baza célèbre balinga mibali babatama on dirait bolinga ka mibali ngo o bayebani o azaki de na o akendaki boya zonga ki boye pourquoi moi discrétion za la tête de maman ezaka ba coïncidence on peut bolinga ko bala tête onde discrétion oui mais ezape mabe sentir au moins discrétion za mabe ngala yeba ngana bika likola ozanga distraction na osana RLTV L'histoire n'a pas été Virginie Lofemba bien. Des à la carte aussi l'émission téléphone est ma beaucoup réalisateur. Message est côté. Mutuma munene natang na kombote mutuma munene ka yamboko. Abengi akomeli ngai. Non akomeli un message que tu es jolie ne balula biso ka ba compliment. Et si non si réalisateur a pris un téléphone, on a un message na monde. Na si émission ba no benga. Lundi bengi, mardi bengi, mercredi bengi, jeudi bengi, vendredi bengi, samedi bengi. Samedi à 6 émissions dans salle à bin on est de 12h à 12h. A tien, on va tout zapper que c'est même ma pression faut mon aïe. Mais c'est OK problème mais até ayo benga na c'est aïsinga na pelu store. Na jupe taxi na kiti na comme petit pelu store. Na komi azana 14 ba chef non il peut jouer chariot. Lui bibe gara am so ndako mili que c'est silène non. Na kumbi pe na nous ope bloc on est 6. Aïsinga ba to kende ma campagne azaki ne lo mo sala kuna. Après chauffeur ya otiko il fallait récupérer voiture muso atika côté kuna pour chauffeur ya otika ngai façon na mona mutongo na mona ka bien te biloko on est à moi Jacques santé espèce aussi maté la kepe to vandi pe to solo lipe personne ezaki lokwa place ba bongsele lo ne mobe après singa voiture ici chauffeur zo voiture ke etiketi pa ba wana na no futete na no pa biso zo voiture ke etiketi pa ba comme ça au mona ndaku lobby o ya soit semaine no yo zo e pa ke tika na fête mobe na on peut na ndako mutu pe ya 6 ndeza la kaka ma o cha crédit na tali pe boye ba billet pe ka ba monsieur Franklin on peut ka ndeza la ebele na china sac na fandi na poko siko po ngape na mona Lofembe azia pe na mama na ngai na obenga na lamusinga mbeni bien tala boye abi atika ka oleki mbeka na c'était to mona ni ka lelo na uti pelu abi komekate terrain mabe comme mekate siko so na distraction c'est ça mais na kufa asinga comme mekate terrain mabe yona ba moko distraction za mabe pourquoi ko ta place mo ya mabe ya trace ko zalate o kufa o leka inaperçu fallait muté ba ke to landela since parce que abetaki la ngata mo son moko boyeke aleka mupanzi boye ngadi ko zanga distraction bikisanga lelo na bika lelo to tozo ba ke to liko bomba mibali to ngolakisa mibali te non ngana ebitenga bomba mobali te ngape na so na zu mobali le bala ko neto zaidi boso ina réseaux sociaux kumisa ngamo se songolo pakala ba beto mo ba benda mo matoi ele ko neza la bente po batno so yebike na bali na noté na maboko polele famille pe famille mo ya respecter comment moi na mo ba bala ita ba notanga komba mobali mais na beta en tout cas entourage na ba yeba ke mutu balinganga po futo do baka po so zo bomba so za nzela mabe so tam so na mabe mo bezana no big sondeni le bague biso ne bato ami tema mabe to muninga ilo likamu ke binezo mo na mana mutu mo son na komo sa ba chantage na komo ke panzo ba sang soit ta beti shita simana ke ko solo makampa mutu na so na yeba ki ko mana Cynthia boye na diaboliser na BBC c'est pas bien to banga mo sinzo mais mo sinzo ngo banga na banani faut yebisa quand même mutu za le verbe ka bimana mutu songo pa bon so mbanda no mo pas à quelque part ba yebso ndeni tam su yo yebi mutu mo ba remoka ngo yebi ke mana fi mo songo pa kala tonga na beto lobi bomba remoka mutu ola musinga mala moko ola musinga dans distraction ya mabe to bomba mibalti eza mabe makasi pona nga à mon avis etalika nga eza mabe po mibali to olinga misu ba sérieuté siko tonga na kota na terrain nini Cynthia na bombi
surtout mibalo bayaka oh non nayebi ke te koyebisa Cynthia te nayebi ke oyoka ebele mais nosengi no kaka kanga matoi kapashi bato babandoki oyebi ke oyeba eta mosu nayebi ke oyoka ebele kanga kaka matoi zipaka munoko mene naoyoka ebele ndeni ala maître te mbila alavi déjà po yebi ke epakalere ezoya ozala maîtrise ke jolo bele kanga matoi nakanga omoni ke wana siko ata bayeso ke azaka ndumba yo oyoke te oyoke te po esa lavi déjà donc a maintenir yo déjà bi ke kuna so bake mire beton de ezana birete epanzango te ozo comprendre wana ba banoko bato baza bon siko banoko alavi de mutu ayebi ke déjà zo rane bato ebele mais ayeso pano tu vois chérie il faut kanga matoi okoyoka ebele matoi mwana nga bato bona pe confiance te maman carrément na mon pardon carrément na mon cause escroc pour vrai mobali tango lingai obetenga le passé mutu nyoso wana le passé ata nia wazana le passé maman mutu nyoso wana le passé tango yepa nanga obisinga ke business wana ndo mana Cynthia mais simba te ke to boya nga siko défaut nanga mobali moko boya zambala massa nanga lo babo bima te so bosi bo bima ata après 15 Cynthia na koleka nzelo lekati nzela mo boyo leka tatami na koleka te na kokati na ko sangsa biloko wana na yoti lebaka beza mi ba misubo solo na bino bolinga na bino te soit bo monani te simbi te bo wana peut-être tant mususu mais kaka ya bona ko sala ngote parce que mi bali o bazala bon le oya déjà alingi o luka nini o lingani pona bolingo ngala mona ngomi ezaka biso mi bali biso basi te mi bali ba bebisara basi te bo garder fidélité mobali moi bisinga Cynthia ko ba boyete pour basi belene ba yeba kolinga te basi ba bolinga tika basi to abata fidélité biso to bota to aba mama muto azala motema mama sala constant papa ko benga na mwana mais maman aolamba ta fufa olexa mu panzi ake tikela ake leta papa master ne po anini muyemta me mazemi biso ba to bota to pesa ka vie to se mitema nde motre mibali mobali po la na leki no ota simate mais yo po leka mobali na remoke ota moi sima parce que moi ça comme mabe po mobali mabele ki so ngape na sika oyo kokoma ekoma mais basi bebo garder fête surtout so mobali ebo chéri pourtant na ba sorte mibali to mibali musoye na vie na yo akute ko na 1 okomi na 10 eza mibali muso akute ko na 1 ane longo 1 ezongi 0 ezonga 0 poani ayebi ke Cynthia sala na YouTube Cynthia bundaka Cynthia sala abonnement po na ye passer l'autre dépense amona lo kwa crime e bata pasteur John e mibali muso bandoki so akute na 0 atiko na 0 wana ako machote escalier te mais ça mi bal musu voilà le on a 0 très babo oh mais est-ce que so ozana 0 soit ozana 1 e bakamate e comme adendeni vraiment pour mi bal musu aza so ya coincé au vide dire ata ba pire vie o ya mafonte au boire après la pire vie et l'autre ba message tout fata parce que mode passe ya Facebook no au pesa au nom de l'amour yeba ka besoin de tozala zoba siko tango yebon o kasenga tous les copes tous les vieux tous les marins sur lesquels il y a ce que yo retour au piati so coûter ngata na 100 000 na okoya yango longone na ba mingi longone na mibalo ba bosela basi dépense grave au moins mobile no mama so ebisanga ko linga muta pousse mais so ka to bula ta na pousse na yeta na 1000 francs pio mbonga mobile za ka sakrata $10 ayebi ke ne chaque fin du mois Cynthia fa chata mo mai na ndaku Cynthia fa so matamili kamela Cynthia ka belo ne baby ya shérif longola Cynthia tentire ze obeba fuma mafuta mibali malamu mobile mal mais mobile musute nyo so ne taliete so tant nyo so ne taliote moi so bunda ye mo de A à Z mais mo la ka mo so ngongela o bulete oh mo ba zama bazoba moi si mon essaie de dépenser sur moi si mon essaie de dépenser sur foutre la nda kwa za biangela ang abria kalo kwa likamsusu soit azwa yo piet azwa allez-y comprendre azwa mane kitara na peuple israélien te kitation na tana bisote azwa aroyi ba te pombongo ebota na nda ku te mane pe kitete soit allez-y comprendre yo zo piet mason ngala razo za la ina zo za la page ata kutana commerce font $100,000 lokuta et sous-bassement fezala ba josko ebele ba yebate yango moni basi ebele mbala o traiter mo bulundumba o finga ngandumba yebi ko entretenir nga diama ba entretenir ye yebi ko entretenir nga te na oza demande voilà eza mi bale ebele bazaki muté mabe le bac ezala te posa mi bale msuku basala na bango te bo vana no bo garder na vie comme na mutima azana ela ngombe na kwa bonka business ezaki ndakayaka o ba koma tuna na CV ya mutasala nini vana no si te pena kenda na ya jonde musu mutasala mbanda na yoti bana soni te o pona kende na ya mbanda no ne mutapia kiti pona zala boye
siko yo le roye siko o vivre na bilo ba miete bambanda oza ofojo avrejo tan ofojo ofono ko penza na vrai sens des mots kotinga na ebo ile yo ya pa na ngade ese ke ex moi azalaki yo remplacer est-ce qu'il faut beta makambo oyo eningsa ex wana onzi mo papa yemba yete wana yembela luka akoka indanga ona moni eza niveau na ngate ota msula ya zalaka achako danger siko o aya koka te akoka na ete vrai José longité eza kolata te vrai José action pa momi ça la momi no dépense momi na mona na la ba mona momi na million mo wana moi c'est tel tant ba talier pe respect ya mobale uta pa moi si okomona mobale so zanga netina mais moi so atelemia obeli mutu kwa nini ausala ke moi ni azala angenga azala diamant eh ba jom su te so ucho beta pop ne yemoko surtout ba bakita ba fashion te yemoko luka no disquarette kuna so za combien basket mobe aboki polo mo lemba alegi tam so château rouge ba bele playboy yo zu apero Binès même. Merci ma conseiller. Binès to moni mikolo bato pena bazaki ba clash makasi ba komna ba ko tchana se ba clash ozela ipena ke muta finga boy muta kende boy zonga boy eza li souté conseil nyoko pesa na bato nyoso za na YouTube parce que ba famille muso ebeba ba amitié muso pe katana ba mambo ebele oki oloba nini par rapport ya 20 au pena ezali pena et si pena ba ko finga mutu nyoso akomi il faut ça musala po atala kasi bato ebele ba comprendre te sinti bon mona ta coronavirus était ya bato te comme le temps souka maman o luka ka ndongo mema ngona na ntiwa so monique yo na sinte simba te yo zo à gauche sinte à droite dans les calmes et ça ba rando muso ele kanango dans les calmes bato belé ba comme mon modèle bato ba kufa o moneti lo Evelyn so tei bato te na presse c'est que ba mité malibanga lo Evelyn tei bato belé ke to yebi ngonga te to yebi mikolo te dans to milengela na biso so comme monique yo na mutana ba yo kana te ya ke ni na ngam yo ke na ngam inutile o sa ba clash po bato belé ba sala ba clash na YouTube ba na ba malédiction po bato belé ba simba ba famille bato to momo ba mukolo azolela yo ozo malheur ozo bonheur te ozo comprendre ngana sala na internet ngamo sambusa ngamo na ba pasa ngo yanga sambusa poko ke ko simba mama bato mukolo ke chai bwande no ela bato mso ara kiloto ofinga mama bato ba clash ekiti mikolo yo poto moni pe ko ndire vango ezala lokwa mupepe na bango ezala mvutima yo mto ya mami ba prophète ya ba lo baranda lupo ezala momo likamo bandaka muke ezui moto na moni sko ke muno sota comprendre que ma beza na tina te clash pe na tina te to sa nde musala micro ne lobisa biso micro mais clash on a tout monde to zonga lisusu na mpanza ya ba ken nana pour la maramonga poto na ka ba voice c'est tamboli par-ci par-là mais non tanya pardon nana ken ba ko kabona te ba uti musika eza YouTube te ba ko kabona te ba bandeko ezaka ba compréhension moi mike ba mal attendu mike esila nango mais bato pe bazala so ba moni si ba bato azo potana olobo mamoto bino ba komisi ko chaka micro moto pela to lingana ba yo ka nzemba kofi mingi a die voix tout était ba tebele ba beta pena YouTube kofi lo mi de die voix tout nzembo wana mo pa onenga s'exprimer o sa mutu beta na samoyo ba yo ka nzembo na die voix tout ngana na ken ba bandeko ba bongisa bato ba zetam so finga na makasi ezana pe bongote Toké na Binès loba kitoko en tout cas merci nous répondre valablement na Capache télévision to mona ki libala oyo ya papa na biso vidéo alela ki avala ta bag ba biso ba lobi ye moko ba loba ina no liloba ke ba resenga na okufa mais na kufite moi sinangai vraiment ba ki na obala ye na okufa te na obala ye agissement wana réalité wana ya vie ya mutu oki ko loba nini. Félicitations à moi, Justine. En tout cas, na PC merci. Na bagata na moni na PC merci. Aza vraiment moi. Et vidéo na leli parce que état de santé vidéo comme na moi si mo rôle mo fan été. Oyebi. Moi si mo rôle ngate pona beta critique comme na tom so ndo su ba pe na bilamba. Oyebi noté. Na era na pe moi so pe na monter li bala on pas vidéo na zane pe lo moi grave to kufa na pe nini. Mais akanga motema. O ba benga pe na vrai amour yo mo ça na zane na vie. Yo mo ni mo belle le rôle te bagaleli. Moi c'est supporter na moment difficile akwa pe ko kima fia na pas zapé mukolo teza munena pamba nzoto pamba akwa pe ko kima même mikuma mo ba maman mikolo ba mema na mabala en tout cas a mérité ka ba récompenser bon aza vraiment moi c'est benga pena ya efa muneni en tout cas et puis vu de loin à s'exprimer ki bongo par rapport ya atali place à outil nande ba yelo na moi si na ye ils avaient peu de choses de Cynthia biso story na sport surtout te bec vu de loin okende mais ba tumusu ba kufi batebele ba kufi mais yazali pour le bakenza mazanzambi
moto nyonso a interprété mal na ndene vie de les diabète mosusu sida mosusu boye mais malade o moto abelaka kaka kolo nzoto nde moto ayeba na famille na ye ke malade o moto abela. Et félicitations pour honorer moi c'est ça qui a okufa te fa bala ye et abalé na yebi ke nzambe pa obatele so baxele so miko ba ça vraiment bien et ça lenga passe makasi parce na lela ki penze ou te ko fond du cœur alela penze ça lenga passe makasi dans azul boko chamo c'est donc yemo tam so yebe pe ka oza souti pour sentir ne koma ki yemo pendant mon ka oza souti mais nzambe za munene bino moko kanza tam so mutu moko okufa mais avant ni sous 10 ans 20 ans bino o wa s'attendait même pas toleli bango ah. Voilà. Merci toi qui es sur la souka, Binez Bembo. Merci de s'abonner massivement à BM. Vraiment, on a des sponsors. On a 50 000. Des sponsors, vous avez. Des sponsors, c'est bon, tu l'as tout et ça la bien. Tu es un peu qui m'a dit, moi, c'est moi qui exigente ma casse. Papa, yo solo na ngatera et obi na ma casse. Non, ba ya la bango. Et ça la bien. Puis, en fait, Marquis, on a besoin de. Ah oui, on a besoin de photos, ça, une émission. On a mis tout dans les pensions, dans les belles photos, il y a une émission. Ça va bien. T'es comment? Merci. En tout cas, ça va bien. Il y a le barra, va se repentir. C'est un business. On va dire job mystique à sécurité. Mais quand on va en abattre vraiment au CP, là, ça va bien. Donc, il y a un biseau qui s'abine. Tout le monde a une photo. Il y a Mike Karambaï. Et il y a qui bima awa batu pene sala qui baise bon il y a 1 heure de temps si bat ba royer ba ke za ki ndekona ya moi sinda simba ki na prédote mais batu déjà ba kenda ki nango abali est-ce que faire na biso ça censé robala te pour na mambo nyonso les gars qui na yena mama penyel abala te boni ya abala te bon charge na za wana mukongo elongwa nene il faut le nganda mna so abela kotinda yo te que charge na belle c'est vu misalibu. Oh, tout le monde a pédé. Et puis, je suis allé à l'opération pour se bimater. Et bimater, chaque jour, il faut bimara, il faut libérer le carburant chaque bouton, chaque temps. Tu es en train de Cynthia. Pourquoi la bise moi, si je suis en train de me faire la mobilité. Oui. Moi, si vous voulez que je me fasse la messe, attendez l'homme. Yo roi. Pour me faire bazar roi na biso. Roi mo so la mkina tongo ba sokole lié, ba tiele maya sokola ba bongisi ba se manos aller à matin asa roi. Asali pe ono sokoko ko sa ne mukonza salaka. Soki mo sa pe o mete po anipo, na pesi mo sa pe o mayo mo ko zo mai. Na pesi mo sa la melo fuyo mo ke la mafu. Na pesi mo sa ni ko umela te mo bala bonga na mwasi. So moi mi bal ba umeli makasi ba bala te za pe malamu te pe mabe. Bo ba so ba umeli ba bala te. Moi si mtake no bala te mo bal ndem te ko bala. Tika. Yo ko ke luka mo bala bala na makasi te Cynthia. Mo bal ndem te ka vers moi si ke na lina mona ba boti na yo. Est-ce so mona moi si mo ba ke sa mo bal ke ngani na lina mona ba boti na yo. Non. So ko forcer mo bala bala yo mo ba mabala ebele so umela te. Mo bal yé mo ko face à la toucher au fond du cœur que nazo ke tika silia ke pas Cynthia. Pour na respect. Ezate ngana ta chérie o bala nga mukoni. Non. Yo moni ba te bela ko ti bala umela bimi. Libala ngozo wela na ngobala ngo libala zo c'est maman biso to ke na mama te ba mama na l'église o mona ke muto zo expliquer que nya biso ba sa ba passer mais tozo mona ka endombi na kati passer ka zape ka muto ape ka mobali libala ya mokuwa ezo c'est musoko odi ne po bimite ba te bele ba kota mabala pe ba souci elia ba kunda ba kota mabele libala faut que se préparer faut en la base et puis que nga Cynthia na bala bona ke libela no ya souté na passer biso on va na libala et puis mobali na eloko ekabanga na mbali nga zapeli wa donc na ke vanda na vie moko boye oyo famille tikali nga ke sa la vie na yo moni ba te belé so ba beli ba bali balela makambe belé ka bona famille na yo ke ko vivre makamso mona te oh ngala bi ke balela surtout basi balela nde lem soza na mutu mo remorka yo kuta bali yo lokuta tuna mikoloko balela oh olele na ke banda vie mususu si penanda za sisa inga Eric yo te olele ke la ke banda vie mususu banda mona mam na pasi okoso atam so ke ta mam Martin mbala yo sabi OK zonga kuna OK te faut tout ce mobali on que na mo aime so que ta ki jabwe OK non OK pas ki zonga kuna ba ya et comme des prisonniers OK ba cautionner obimate et ya on est ba se na tiki vi mususu vi a rotel na ba coin MC retourne se ba makambu yekiteke mataki na ko banda vi moko à zéro et on na ba se balela na o memi fardo famille mobali ko ya par rapport à mobali ba monake na nganda zo melelo ko na x songolo souci ne ko yayo
bana ba ko déranger c'est mec so aseng mo bayana eloko apesite comme que sinza mutapekisaki donc me ma fardo mo yomoni libala bakenda ngo papa matefo na o se met donc nabi donc o milati si pe bibundela makaso bi anga na kiawa na passe mission no suki nanga na motema soko se préparer to zaka so so na mobali le na tonga papa mama bino le na tonga papa yango tam somoni nzambi a ngana batu soko ma mur papi libala ke libala za ngo course cité tout le monde a battu à 50 bazo bana bango mais quand même on s'est préparé pour que fanda au kamba foyer pour se préparer au kamba foyer te sinti foyer za makambi belé voilà. Merci Binès, comme Nasuka, cette station en tout cas merci pour l'émission qui toko au accordé biso lelo et puis bato oh là musu balingi ba contacter ce qu'on permettre biso to cha numéro dans l'émission oh ça bato nyonso balingi ba s'abonner na balingi ba contacter et ça boni. Bon bato ba s'abonner comme massivement na BM télévision et puis bato ya ba émission penza sinza na kuma na boya na yo ko na ngala nganga pa émission te. Pour le belinga lo ba ko elanga question mo be façon na kena ngo e ko makam. Tala yo landanga na IP crime donc bongo na sens wana na bato balinga ba yambanga na émission bon ba benga non to ko boya te pour les injustice o le ga ba sinto le bato msute en tout cas ba benga et puis ba s'abonner massivement na BM télévision et puis ba partenaire non batala koto yo passer dans Marcus na lukaye to ça une émission et ça vraiment bien makasi tenga mailo nga sila ndagwana nga qualité Cynthia omani ndagwana taka na tikana Cornel Beto sola apienga bakora na koli pe donone na abo pona zonga kuna nga na sepeli parce que ebaki selinga ekebisinga su ndenga otambola tamso ba conséquences et corriger biso mieux que conseil nga na yo kate mais conséquences et corriger ngai voilà donc bon on va s'abonner merci na yebi ke bana eza airbag na lekate to awa te afa na leka et puis ana lobe émission na sena barezi baza na mte so tala kyong na se barezi baza esanga bina ngai batu mususu baloba ngabi Cynthia kolela mususu cause de juste futara airbag anyoka mi inane ayako sa 20 000 abonnés mais pas même inane tamba abonnés ba umata pour dire que maya miso ba innocent mususu e ganga innocent c'est na esa ko ni ntika kolela maloba na lobaka na yo o comprendre que na bano makamba solo tango benganga to so na te fonga bi pangusa maya miso ko limiter nzambe te tika nzamba memo place o mema to suku ya na kana do un conseil yo yebi ndo vanda na do un conseil le l'équipe ba te belé okutu ba même ba 2 ans bana ba bono za na bango te quelquefois les malheurs est bon kuno zena ba piboté a ozo ba pibebele donc nzamba ka nzambe to tikela attend voilà. Merci Binès, merci pour l'invitation en tout cas au moni biso bande ko baza misika libanda mboka mageke ba Wester ekangi yo mzo za rapena bato belé libanda. En tout cas, la micro baza ka ba difficulté hein corona o ravagé ba matanga a to le soute zaka ba bimi morgue et kemba moko kunda ko bana bato na nyoso baza ba difficulté wana ni Binès. Cynthia ya passe biso sto mona passe po biso nyoso ta ba ndeko na poto motema peza ka bien te le blanc on attend tanga esanga ke atikali kana 2 citrons na ndako. Alors chaque jour ba romela citron ko kata ngo ko finalement est-ce que atika na 2 citrons tili kamango si la romela nde na leli attends to tindele citron to tindele na moyeno. Nese kata tonka mikem ke sense ka ngai wana ekotoko na munoko en tout cas likambo eza likambo nzambe ngana olo babasala nzambe bazala na tonga kaleza basala nzambe so endomi mo ezoya bakolobi déjà mais oya corona oyo corona te corona za offrande au pesa te yango moni ba osala boye po corona no offrande te di mezate et pas Cynthia di mekoza yango ya ba bloka libala na yo ayabi ke de Cynthia ya libala te yango fa bete loko wana famille na condamnation mo bozanga na lien moko betungisaka kabino lien ngo mona ngo katango ko yeno muto mona lien ngo katango na corona ce que bolo belo te banda corona bandi mut passer mo peut-être vision te o moni ke bangana mo ba mila ba ben poster o moni bazala voilà donc batikaka nzambe non mais même so biso to sambe na Congo mabe ko mate bi ba famille so pe bazali bana mabe ko mela bango te Esther elle est là pour le peuple israélite peuple na bikati prière na yo e ko bikse même bande ko no ba libanda eloko esala mate même malolo ba ese biso pe pas affecté nango nzamba yo kama au bikse nzamba mboko esambela trop sinza yo ebi so e pona nzala même mboko o ekenda sur église te mais to lingi nzambe to vivre na ba problème na so na Congo mais to zala kana nzambe to kenda ka ko lukaye atambule beto mona batuka na église so ka ta ba pasteur to la na solo te mais yo na motema na to na bikena ko pa nzambe ko en tout cas eloko mabe esala te même ba famille so na poto eloko mabe esala te eloko mo pepe o eleka to perdre ba famille te na poto ti a to perdre tout voilà.
Merci en tout cas Zaki wana Binez na Cynthia Kapach na présentation. Merci Binez vraiment to zu et na moi encore sur lelo parce que bazo bimate mais quand même si on a biso habité acha biso maboko acha biso poa. Merci na Joe Mystique muté bana prise de vie karaté bon on a to changer décor na biso to na plateau to zapena na Binez to yambe na plateau place ya kitoko pour s'abonner karaté pour s'abonner massivement na BM talara church ayo acha biso poa na yebi ke a contribuer suna batunye batala rae bato batala nga awa bokendeka na YouTube obetika BM na YouTube bon mon site ya Binez ekobima. Merci na ba onyo so ba courage rabiso bo commenter na sebo aimer bo partager vision na biso pour na lelo to suki wana et puis bo tala nga pe na BM voilà ate yondo oboira te mabanga ezate te ba mikala baboma kop mabanga ya sunde oh mikala baboma kop mikala baboma kop mabanga ya soutien sintika ba artiste to mikala ba boss baboma kop mabanga ezande mais on dirait non c'est non question suka et matinga ya on dirait ba chroniqueur mingi bo landela pena mambo ba misente bo dégoûter ba artiste tonde manque en considération pena respect o ya place na ndeni place ba respect to chali politique maman c'est ça place ba respect to ko ki tata babina fête na ba lia soso moko mutu moko ko tchono likote lia matembe na ndako considération ezate respect za pesute puis yango esa peke ba kita batala masute so yambi musicien siko batala maselo ba 30 000 il faut bamba titre le côté tel babundi pour batala ma so tchono titre le côté te ba otama ta quoi bon mais to refanda ka ngano na kit to pesi 30 000 to pesi 40 000 donc na préféré ko na yamba po YouTube égal mbongo na préféré na yamba moto ata ezanga neti na otala makena ke la na mission mo ba ko na barange otala manete atanga tie blé ma répondre te aïe yo zono nzambe te ba biro na mo bakosa bango ba bakitsa bango ko au sala ce que émission ou soit au sala émission et au sala album ne bimi non texte biro texte te biro si ma micro te ezala ba mission ezala ba boss on ba kabela so ba biro ba si ma micro te pour comme le matin za journaliste ne fois si ma micro ça ne vaut pas la peine ba biro ba si ma ba biro ba sam salade ba mission belle ba makamla mo esili ba générer que zo bimezo yo kanate pour ni ba journaliste ba pie ba mo ah voilà. Pour lelo to suki wana bo s'abonner bo aimer bo partager et puis bo nanga susu na BM télévision et pas Binez Bembo bo yo ka ba réponse nanga kuna. Merci, bye, à la prochaine. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, Jésus. En ces jours merveilleux, je veux te louer, mon Dieu. Ces moments si doux, si bons, je veux t'adorer, Jésus. Car tu m'as aimé, tu es mort pour moi. Quelles que soient les circonstances, je veux te louer, mon Dieu. Dans la joie comme dans le plaire, je veux t'adorer, Jésus. Kapach TV.